bana mike tosangani lelo tolobi te etika tobongisa tolukalisanga bayaya na biso bakolo bato ya conseil oye kobongisa mboka eponi motu te moto nyonso na mosala. Oui, mbote na bino nyonso bandi ya magazine Jeune en Action, vous remarquez nous allons awa na njili na ngomba esika wapi ke kokutana na Fumukosi esika aye kobondela bolandaki na mikolo euti koleka 16e anniversaire ya depuis Fumukosi azwa PV depuis azwa molimo kasi lelo toyei tokutana naye toyeba na bosolo makasi ya toyeba lisolo yango ezalaka lolenge kani badifficulté ni akutani nango mais avant tokutana naye bonda rubrique na biso ya info de la jeunesse matosonga mpona continue émission. Mbote mingi na bino nyonso balandi ya rubrique info de la jeunesse. Tofongola basango ya info de la jeunesse na bref oyo boyeba ete lelo dossier oyo ezali entre batende na banunu boyeba ete quelques victimes ya communauté tende badepozaki plainte na bango contre Dito Edi Bako ex-député ya Bolobo na Séverin Bamani pe misusu pona o etali ba mort ya Yumbi pe ko établir justice pe ba vrai coupable ou provocateur. Tokozongela. To continuer info de la jeunesse na ba brève pour na kwebisa na bino été ba jeune ya ba mouvement citoyen ba salaki sitting liboso ya assemblée provinciale pour na kosenga na ba députés provinciaux ba voter gouverneur Gentini Ngobila te na honorable Magloire Kabemba te pour selon bango baza dauphin ya gouverneur sortant André Kimbuta. Tokozongela. To changer chapitre na religion pour na kwebisa na bino ete ba maman pe bilenge ya église d'Otan Church cité de triomphe kuna na extension ya Mangwanda o ekambamaka na pasteur Roger Nzao papa Sorrenton bazalaki na 3 grandes journées de femmes dénommées pourquoi Dieu m'a créé femme. Caméra et info de la jeunesse ezalaki wana. Pourquoi Dieu m'a créé femme? Wana eza thème oyo esangisaki bilenge basi pe ba mama ya Dotan Church cité de triomphe extension ya Kamunganga. Na 3 grandes journées de femmes du mardi 5 au jeudi 7 mars 2019 de 15h à 19h na avenue Mayanga numéro 2 na commune ya Ngaliema. Tala boende babinela kamokondi Yesu. Kanga ete na convention oyo eza na 3 oratrices mama Nenent Kembo, mama Bijou Nzau, mama Tatiana Banza. Kasi mama Nenent Kembo yende oratrice oyo afungolaki convention mokolo ya mardi 5 mars na sous-thème oyo femme chrétienne face à son ménage tiré na mokanda ya Genèse 1:27 pe mokanda ya Proverbe 31:12 kino 21. Toutes les qualités nous en batakati na mwasi. Nous en batia mwasi makambo kitoko ebele. Oba papa bazana ngote. Amen. La femme a des qualités. Mwasi azana exceptionnel. Mwasi a supporter makambo sur papa on supporter na ngote. Tous au cas d'exemple papa avoir la sémence. Moi, ça faut souffrir pendant 9 mois. N'ingaille pas, c'est tout ça. L'homme ne supportera pas ça. Donc, c'est un mystère. Oh, nous avons appelé ça moisi. Moi, ça, je supporte ma qualité. Nous avons appelé ça moisi. Maman, ça, nous avons la qualité. Bible, le Bible, elle s'élève pendant qu'il fait encore nuit. Moi, ça, je suis un roi. Quand vous les anans, il y a un roi. Amen. On a mouki, on se connaît, on s'allait prière. Tiki, papa na maboka nzambe, tu as tout prévu. Tant aussi ça, ota siko na cuisine. Ah bah escaï subiso, elle donne de la nourriture à sa maison. Après ça va bilo ba kolia na ndako na ye. Yoka, ba mateya ya boye nde esengeli pona biso bilenge basi pe ba mama oyo ba yebaka te pourquoi nzambe asala bango basi.
totikala kaka na religion mpona koloba lisusu ete pasteur Roger Nzao papa en même temps aexplikaki na bilenge nyonso na oyo etali divinité de Jésus-Christ tolanda makambo etali divinité tozwa yango libanda bible te tozwi yango na Deutéronome chapitre 6 verset 4 naza na bible awa Deutéronome chapitre 6 au verset 4. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Éternel. La confirmation biblique. Nzamba Zamoko, Bazami Balete. Wakolanda tri, déjà 3. Mais 1, Eza 1. Nzambe Azalaka Moko. Kaka oyo azali kolo yenda kita kombo na yena kombo na ye Jésus-Christ de Nazareth wasembe na kanzano ususu kombo na ye Yesu te oza musika baza pe misatu pete Père Fils Saint-Esprit égal à Jésus baza 3 personnes te yango zomona na église miracle si puissance ensemble équitable. Parce que batu baobuka kosambela nzambe parce nzambe azati. L'Éternel est 1 Timothée chapitre 3 verset 16. La Bible d'Arbi balobi Dieu a été manifesté dans la chair. Wako benga na kombo abenga demo na kombo a papa akenete. Na kombo a mwana akenete. Mais au nom de Jésus, tout genou fléchit. Dans le ciel, sur la terre et sur la terre. Ton dit, mais là, Jésus, il est dans ton prêcher Jésus. Jésus-Christ sans mélange. Maïté, Mafutate, Mungwate, Zambala rouge, Zambala ya noir, mais ton prêcher Jésus dans sa parole. Yende Azali Zambe. Il y a un nom divin, le nom de l'ange, le nom d'une personne, mais le nom de Dieu c'est Jésus. Le nom de Dieu c'est Jésus. Le nom de Dieu c'est Jésus. Ce que vous connaissez comme la place à Jésus Maïdima. Ce que vous soit baptême au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Zongela. Les apôtres ont baptisé au nom de qui? Au nom de Jésus. La Trinité est satanique. Au assemble la Kango Atika. Vous rendez Dieu inefficace. Dieu est un. C'est tout. Na page rose boy ba ete Janeli azali ko fêter anniversaire na ye yango biso magazine Jeune en Action totombeli ba joyeux anniversaire tikate oumela tokomi na suka ya rubrique info de la jeunesse ya mokoma lelo matondo mingi na bino nyonso bolandaki yango pe na ba ibanson ba réaliser yango botika malamu kimia na mabota na bino ndenge na yebisaki bino toza awa na site redécouvrir site yango ensemble elongo na invité na biso tokoki kaka tomema miti ya toyebi biso eza wapi invité na yebisaki bino ezali fumukosi yeyo tozali na topesa ye mbote tuma mbote papa journaliste. Oui, magazine Jeune en Action toyei kokuta bino awa na losambo tomoni bino na teni ya mpona teni oyo bon eza teni elonga soki moto abundi pembe eza symbole ya victoire tolongi bopeto mpo na kati ya bopeto nde elongo esalaka yango wana toye tolati pembe ya signe ya elonga bino ya kosi bolongi nini bon lelo mboka na biso euti na etumba monene lelo po tokoma niveau tokomi papa journaliste bamindele bazalaki na elika te kongo kozala ndenge toza boye ataka ngunza aza mobundeli ya mboka paseke bangunza nyonso bayaki mpona kobundisa mboka te kasi bangunza bayaki na ntina ya kopesa mboka kimia yango moni tolati mvwela na ngomba ya kosambela na ngomba po biso toki kosambela mabota te awa na ngomba toki na temi te tosambela mpona mabumu mpasi te tokontinue kosambela mpona mboka na biso bonsomi ya molimo bazokontinue kosambela mpona mboka koluka bosomi ya molimo ndenge tumwa kosa lobi kasi
to beta nanu lisolo tokozonga na makambo ya bangunza mais to beta nanu lisolo ya esika oyo boza kokamba le 28 février ezali bongo mokolo oyo bozwa molimo esali bongo 16 ans oki koyebisa biso molimo yango eyela mfumu kimbango abimela yo ndenge nini molimo ezwao ndenge nini na mwata mokusa matano mingi papa journaliste ntango mfumu kimbango abimelaki biso toyebaki ye te mpo nazalaka ni mundimi na ye oyo babengi bakimbangiste nayaka ni kimbangiste mfumu kimbangu ntango abimeli biso mama na nga aza chrétien papa na nga aza chrétien ya etonga nini ya kote mama na nga azalaki catholique papa na nga azalaki ndeko ya neyo apostolique bino mo bozalaki na esika nini bon nga na ntango wana na bana kosambela te kosambela mama amemi ngai papa amemi ngai soki mokolo wana parce que mutu kosambela pa mutu ndenge yokoli boye opoyi nzela na nde obandi kosambela bateme bapesaka bino ya kozanga boyebi bateme oyozwa mama na nga amemi nga na eglize bapesi nga bateme ezalaka vraimen kosambela te nde nga nakendaki mama na biso papa na biso amemi nga na neyo nakutile mpe na chance bandeko baolia elamu sans baptême nalia mpe elamu ya neyo sans baptême oui esala mabe te ezalaka lipa kasi esalaka na boulangerie omona mpe mutu olamba lipa yango azali mutu ya masumu eyaka lipa bantiminaka bino pamba soki olie yango nzoto ya yesu ya farini te tokoba esalaki boni mokolo ya le 28 février 2003 ezalaka ndenge nini tuna kosi azwa pepe nabelaka makasi na ba 2001 milimo ekitaka na Congo central na ntango wana bakongo ntango milimo ekiti na Congo central eye kopermettre bana mike nyonso ya bakongo bana kosoma milimo baomata likolo ya nzambila ntango na ba 2002 2003 ngai naye kolala namonaka mfumu kimbango siko koko moko boye nayebi ye kimbango te namoni koko moko boye azoleka amemi etoko moko ya molai nde nga nasengaki ye namemela ye ntango nasenge namemela ye mpo na matile ngomba ntango nazomatila ngomba nakomi na some ya ngomba namona ya limwe nabenda boye nasala boye nayoka mongongo na ye elobi na ngai longola etoko na motu nalongola etoko ezolongwa te nalongola ezolongwa te nayoki mongongo ekiti ngai kimbangu napesi etoko oyo mema longola etoko na motu ngai bina longola ezolongwa te alobi eza elembo na ngai napesi yo omoni ngai naza lokola basala nzambe moko te auti université ngai naza formation te nauti église moko boye ya mpeve ya longo to ya nzela ya Congo to na église moko boye te nga aza fonde pa mfumu kimbangu ye moko kimbangu ye moko moto afonda bino 16 ans déjà oki koyebisa biso na 16 ans badifficulté nini bokutani nango oza no elenge 2013 lelo oza elenge makasi mais 2013 ozalaki so elenge makasi koleka ogéraki pv wana lolenge kani pendant 16 ans oyo papa journaliste est très difficile parce que un jeune garçon a bomba sentiment eza liboso eza nini mwana moke akoma na age momboye oyo akoma na niveau ya kolinga mwasi age ya puberté nga nalekaki na age wana très difficilement nakoloba lelo omoi nde batelemi wana bafille baza ebele kandi nakotombola mpe mosapi fille moko ayebi nzoto nanga aza te bakotelema bakotombola misapi wana nalobi nakoteya yango oyo ayebi toye na ngomba oyo ayebi nzoto ya papa kosi atomela mosapi aza te nakolaki rapport ya baconseil na nga nazwaki bana mike te bagere ngai nazwaki bamikolo bagere ngai donc tout makosi azalaki entouré na bamikolo baconseiller na ezalaki oui bamikolo wana sikoyo bazalaki bafumu te bayaki bamfumu te bandimi kaka na ndimi siko bandimi wana baye pembeni ya batambusanga bakomi kolo te bon soki omoni mosala nzambe aza na orgueil aza mosala nzambe te
a musala nzambe te na ndimaki batambusa ngai pa bandeko yango moni nazwi bamikolo baconseiller bakomite natie bango sentiri nanga mo boye soki mwende gafe nasali mwa gafe moko boye bamikolo babeninga litoyi te papa bongo te ki papa kosi nanga ezalaki na eglise soki nafani molimo okiti papa kosi kasi nayaki mwana na bango nga moko bango babenganga papa kasi nga nazobenga bango bapapa sali échange omoni 16 ans ya expérience eza bitumba te parce que nzambe azali kati nanga nga moko te nabundaki etumba ngo mpona kokokisa mvula oyo eza ye moko nzambe ayebaki deja mwana un jour akoma boye mpe akokoma boye bokana ntango bozwi pv avant bozwa pv bokanaka deja kozala ndenge biso nyonso babilenge tokanaka ngai na kozala docteur ngai na kozala journaliste ngai na kozala nini bokana mpe un jour kozala mutu moko boye oyo lelo boreketaka nango. Oui, nakanaka selo parce que papa wabotinga azalaka infirmier na hôpital général ya Lamba nga mpe nakanaka nazala infirmier nazata docteur boreketaka yango te. Bon, sikoyo nakoma kutu plus que docteur parce que eza baka mosusu bautaka campus docteur na campus alembani yango ayepa na ngai nasali ye na lolenge ni osala oza na molimo nakolakisa eloko moko boye naza na bapapier ndeko moko auta campus kimwasi nzela eza te ntango ayepa na ngai natoboli ye nzela kotobola nzela na mabonde na fongoli wi nazwi bisturi nasali ye papa kosa akomaka docteur na kanyos oyo yelaka ngai nakoma na mayele nango oyebi lelo ntango yokaki na anniversaire na nga bandeko balandi nalobi 15 000 opération puis opéré oyo nyonso bavandi wana mingi baza wana nasali bango baopération ya panitite myome kiste maladi nyonso ndenge nini mpo ntango sikoyo molimo esi ngai namoni soki kimbangu ye wana nabandi kolanda ye abenga ngai yaka akemata likolo nsambila namoni kimbangu azomata nsambila nakoma nsambila nga mpe na mati nsambila ya 5 mètres ou 6 mètres naomata na maboko nakoma na se namona ye akoti na kati ya nsambila nayoki mungongo na ezowuta na kati nsambila papa journaliste alobi kota loboko na kati nakota loboko na kati namoni libanga tala papa journaliste ona loba na yo tala kotisi namoni libanga nayoki mungongo elobi libanga oyo okobikisela bato bao baozala na malade ya opération osala bango opération libanga wana nasalaka opération libanga nasali lelo nakoma na bato oyo na 2008 nabandi mosala na nga na 2008 lelo nakoloba lelo 2008 à 2019 kasi lelo nakozala na Kinshasa plus de 15 000 baadepte ezala bato mosusu babanda liboso nanga bana bakoma na nouveau wana te kutu bakoma kobenga ngai aza na moto aza na kisi tokokoma wana toyeba moto ya Fumukosi ezalaka nini mais c'est na explication déjà nde tozokende tozoyeba ke eza PV oyo azwaka mokolo ya le 28 février ya Fumukimbangu nde moto ezosala eza mpe lokola appel tolase na bilenge nyonso na bapapa oyo bozala babokono oyo minganga ya mindele bakoki te Fumukosi aza awa bozwa contact boya mpona kotala mpe babilo mosusu na miso ya molimo Fumukosi oyebisi biso koma ogéraki basentiment na yo pendant 18 ans kasi nini oyo badefini oyo tikali nango ya kosala oza nano 18 ans mwana aza nano minere matono mingi eloko motu eza komba ya lobika motu mwingi parce que batininga te mpona koma commerçant un jour batiningaka mpona libération l'homme noir parce que motu mundu azala kokangama mutu mundu aza mayele ndenge nini etikala zero devant mundele bamboka na biso ezovivre ba injustice moko boye papa mama ata awa tovandi aza carrière mabele oyo bamboka mosusu baza nango te bamboka mosusu baozwa bamabele ezokende libanda ka bamboka wana eza semie bazovivre bien koleka yo oza na bomengo lelo bandeko na biso na baeste bagoma bazokufa baokufa mpona nini koza minere oyo nzambe ateli biso
sikoyo mutu mundu avive na souffrance moko boye lokola mutu mundu mutu olali likolo nzita ya saka nguba na kana saka nguba kana saka nguba zokufa nzala siko papa kozi yango moni ngai na yete pona sala oyanga na yete pona komona nga eyebana kana ye koyebana sa mutu mundu a comprendre qui est kimbangu ozo tika nango vers bonsomi ya molimo parce que bonsomi otozwaki ezangi protection mundele tango yaki ayelaki akanga biso na biloko mibale mundele akanga biso na bonzambe akanga biso pe na mosuni musuni yango ne botolaki mabele na biso molimo bonzambe o lelo bozomona ba mosengo ba loba kopanda mboka na biso molimo wana pa molimo ba mosengo na molimo te eza ba molimo te molimo o yako trahir mboka eyeko boma mboka oyo lelo soki ba kosa bato bazokufa eza milimo oyo elati bamosengo yozomona ako molimo wana eza bokonzi ya makila sima élection président en place bino bolinkaka mboka oyo koma mboka ekopela kasi ekopela su te kumu kosi olobi molimo oyo elati tata mosengo eza molimo oyo ya désordre tozwango lolenge wana kasi soki tobi totala yambo maponomi esalema bino bangunza bobimaka bosali badéclaration ete maponomi eza te bangunza mosusu maponomi ekozala te mokonzi ya mboka akotikala kaka wana sénateur Kabila akotikala kaka wana tout ça mais maponomi esalemi omona teke na ngambo na bino mpe bozala mwa faiti moko matalo mingi papa journaliste ngunza akosaki na ye te tena ngunza akosi na ye te nini ngunza akosa ye te élection esalami kasi bato mosusu bato mayele bazoloba bato mayele bazoloba boye bokonzi ya tata Kisekedi Antoine eza bokonzi euti na irne te euti nango epai ya Kabila siko ngai nakoyebisa bino eza bien papa journaliste tuna ngai eza bien mpona nini parce que tous les présidents africains azalaka mwana mosala mundele nde atiaka mokonzi avant mutu avanda na kiti ya bokonzi ya Afrique siko soki mutu mundu atiele ye mutu na kiti mabeza wapi mpona ngai nakosepela makasi ako kiti yango ya tour oyo kiti ya président Antoine Kisekedi euti nango pandeko ne mutu mwindu yango tomona lelo mundele asepeli nango te bango basima ya Fayulu te pour le moment le peuple nde a gagné ndeko nanga Félix azalaki opposant bandeko na biso pour le moment opposition mutu soki pouvoir tobetela yango maboko tosoutenir yango mpona biso bokonzi ya Kisekedi bapesi passe oyo biso bangunza tobana koloba opposition oyo bangunza ebele basoutenir te yango te musala nzambe azalaka nsima ya opposition te nakola nga papa kozi jamais nakoki kozala opposant ya Félix te musala nzambe akaka na netre musala nzambe jamais bareligion wana bazotinaka bato lelo bobenga lelo avant te namoni famille ya Rossi oyo akuti kokufa na bamaloba ya bamosengo oyo héros ya jeunesse congolaise héros ya église catholique oui nga nakobenga Rossi héros te héros ya église catholique parce que eza makile bakatholike batindaki bomarché sikoyo lelo oyo botindaki bamarché lelo sikoyo élection esalemi omoni héros na koza nini abundeli nini abundeli mpona kolia mbongo ya mosengo na 16 ans na bino uta bozwa PV boki koyebisa biso mpona nini bomibengaki pine réserve ya bangunza na mibengaki pine réserve bangunza parce que nayaki mwana moke nayaki mwana moke bamikolo bazalaki esika bamikolo bazali mwana moke ata musaka te lelo toloba boye bamikolo si bakwei parce que lokuta na bango ebimi libanda bien occasion de biso omoni ako bamikolo bakwei église kimbangisi ekwei parce que kalikila musuni mandikama molimo babeta kalikila musuni te bango babeta kalikila musuni ebeti poto balingi basala musa koma mpumuki mbango bangunza mususu bono ozala tata nkusu bakwei
bakwei yango siko pine réserve siko yo amanti tikalo bapwelele siko ngasi biso ko ngai na tira koloba te Kabila mwana milaka ngala bana koloba tout le temps Kabila aza troisième régime troisième aye ko sa mission ya papa na ye ngai bana 2011 ngalo babon pomfumo alobaka na ngai na 2000 to comment mukana papa ya république okufa na munduki te Kabila okufa na munduki te Kabila kotika pouvoir na malembe tubana koloba ngo depuis 2008 bandime bayebi kasi tango bangunza baye pona sentiment na bango mukimusuni na bango balingi basamusa prophétie ya kimbango balingi basamusa pona mabumu na bango pona intérêt ya famille na bango baye koloba Kabila mwana bilaka lelo Kabila ke isikoyo bolo basusu bazo changer ba discours kasi tout makosi tout moi munga mukina munoko na président actuel tout ba yenda zali 4e président selon prophétie. Selon prophétie pour le moment to continue na 4e régime to comme na 4e pouvoir na mboka parce que Kabila azalaki aye ko sa mission ya papa na ye surtout na ba régime premier régime et Kasavubu deuxième régime Mobutiste troisième régime Kabiliste mission nango sila 2018 lelo toko 2019 to continue 4e régime pour na biso président Kisekedi aza 4e président Moïse pe azalaki mwana bilaka tango nzamba telemisi Moïse koloba te nzamba yebaki un jour Moïse bakokoya te tango nzamba telemisi Moïse alandaki soko mbele ya nzambe tango abungisaki mbele ya nzambe kombo ne bungisamaki donc wana boza ko interpeller déjà président alanda nzela comment peut disparaître omani Kabila abotoli télécommande Kabila oya utiko longwa les raïs sénateur Kabila ye abotoli télécommande pa Mundele ayebisi Mundele na abotoli télécommande moto mwindu yo Mundele okotambusa biso sute sikoyo azwi mu télécommande na pesa yango Félix yo pe omitambusa est-ce que Félix pour nazo mona do fuka melaka ba pasteur na yo lekba na nguya bien kokaba bo continent te na 2011 2007 ba bundelaka papa na bino basango wana Kabila uzite mutazwi Kisekedi bango balima buniso susu balobi yote fayulu mutazwi ale église wana comment église wana est église d'état fallait église moko pouvoir refouler yango parce que ezo bomisa bato église catholique église solo yango autochtone eza église ebandeli pour église oyo bomoni papa journaliste eza église ebandaki Congo Afrique première église ya Congo yango tango Mundele aye nde alobite bosa mese ba église wana te babenga ngo binzambi kasi bonzambe ya solo yango wana matono mingi bonzambe ya solo yango tunga kosi est-ce que bosali déjà démarche moyo kutana président Sika po bouti ko bango awa était azal a fuka milaka ba pasteur donc azal chrétien est-ce que akondi mabino ba ngunza pembeni na ye est-ce que solo ko yamba bino bosali bobeti déjà porte ya kokutana na ye kumu matono mingi tout avez la posa communauté ya bangunza na posa kokutana nayo kasi tokokento koza biso mongo te il faut tokutana ba chef coutumier na ba chef coutumier tokutana na ba chef coutumier tovana nanu koma ya kokoma pembeni na toyebisa ye nini oya kosala nini oya kotambola bo lancer message ya bana ya bangunza bana ya Simon Kimbangu oko yebisa biso message wana na kati ya bana ya Simon Kimbangu wana boza na posa ya bandani ba intégrer po na message bo lansaki ezake bengi bangunza te mais bandimi ya ba itonga eza ile kalongi bo matono mingi parce que bangunza baoza 50 baoza ka 50 personnes kasi bana bangunza baoza la ba 10000 personnes na lancer mbela ezala muto samela mfumu Kimbangu te kasi uza moyindo tokosala lien moko nzambe siko asungi nazoka na mutu moko oyo fona kutana naye parce que ye aza na mwa elembo moko nani wana
te tokotanga kombo te parce que bakoyina ye soki nakutani na ye na solo na ye na benge parce que ngate mutu na kokamba ngai nazaka nzela molakisi nayebisi ye moni mutindo na yo osalaki yango parce que le ver bonsomi ya molimo tomoni amoni oyo bomona bamosengo baosala ezaka po tobengana bango po baeglise catholique kotikala baentrepôt tokotia masango ya lokanga lonzolo tokomi na suka magazine oyo eza magazine ya bilenge jeune en action boza elenge bozokamba bamikolo ebele liloba nini ozala nango mpona jeunesse ya lelo jeunesse alobi ya lelo soko jeunesse eza avenir alobi espoir ya mboka mpona kosauve jeunesse nde leta na biso atia motu na makanisi ya jeunesse bango bakokolaka lobi banani baremplace na bango eza jeunesse soki bolingi kuluna esila na mboka il faut leta o réfléchir pour la jeunesse bajeune oyo bomoni oyo baki bato bazolodo bana komela kana yebisi bambomela su te liloba ya suka mpona tosukisa émission lelo ebele ezali ya koloba ya solo kasi ntango nde ezosala biso defo matondo mingi nanu na bandeko na biso nyonso oyo balandi biso na bakonzi ya mboka matondo mingi na baye nyonso bandimeli mfumuki mbangu bana vuvamu bana aseka bana kimbangiste baye nyonso bandimeli kimbangu tuza su pour bakambi na biso te o bana papa kozi bazalaka te oyo babandi baza bana mukimbango tokanisa koma tokotombola komba kimbango mpo kende liboso bao balingi babenga biso kaka na numéro na biso plus 243 89 50 78 773 etonga evandi na balabala kumbi 43 quartier 13 commune Njili naza pe na Kimbanseke balabala Savuvu na porte kisi Kimbangisi Savuvu numéro 98 oyo aza na malade ya na koma mfumo kimango batu babikaka matondo mingi kuna kosi awa nde tosukisi émission mko lelo nde to baje en action to préparer avenir ya lobby ya bilenge pour avenir ezaka kate na o tuna lobby komela bakuti tout ça avenir ezaka na préparation na cadre ya préparation nde to yaki kozwa message oyo ya tuna kosi bo remarquer teko kutaye na teni bazaki déjà na dosambo mais merci mingi tuna kosi pona temps au permettre biso to informer bandeko matondo mingi tokutani mbalizo ayiko ya l'avenir se prépare bana mike tosangani lelo tolobi te etika tobongisa tolukalisanga bayaya na biso bakolo bato ya conseil oye kobongisa mboka eponi motu te